Mbote mbote na bandeko batali Henriette Kilimbu Shimbu, toujours ba abonné na ngai, napesaka bino mbote. Oyo mpe na bakoti te, ntango bokomona mwa makambo na ngai oyo nazwa kopesela mpe oyo mpe nalamba, bosepeli na yango, bokota bomi ya abonné, mpo abonnement esilaka te. Ata okokisi 1 milliard de milliard, bato wana ba 1 milliard balukaka toujours ba abonné, balukaka toujours bafanda bato ya kosapoti bango. Donc YouTube ezalaka na suka te. Soki na so nakokisi 1000 abonné, nakokisi 50 000 abonné na ba nakoma déjà monétisé, naza so na besoin bato te. Wana tomikosaka, tozala toujours besoin na bato. Merci. Lelo nakoti na matière ya mama Alinga. Matière esilaka na YouTube te. Bilo bomonaki mama Alinga, mama Alinga nanu ye moko azalaki ya kobela. Lelo mama Alinga alobaka te, akoma atikala baba, kobela kobela wana te. Mama Alinga aye kozwa so likambo monene oyo mwana na etushe, ayaki kokufa. Bongo ndenge bakendaka kokunda Touche, ndenge matanga elekaki, ndenge bato ya théâtre, bato bayaki kosapote mama Alinga, ndenge mama Alinga alelaki mwana ne na mabina bamongo, en tout cas elekaki kitoko. Ntina Londres kuna, soki otali ndenge otali mwana ne ya mwasi wana, nabosani na nkombo ne, ekimi ngai, ndenge mpe alelaki ya na ye, nde namonaki ba V12 babimaki na baprovince na bango, bakomaki ntina Londres, basangana. Mokolo bakundaki Touche, bapesi batémoignage na bato mosusu ya théâtre ya V12. En tout cas, bana Salongo baza toujours na bolingo. Namoni bolingo na bino ekosila te, ekozala te lokola bato ya théâtre lelo bazokabwana, toujours baguerre na baguerre. Groupe Salongo mpenza boza likolo. Nde mpe osalaka na matanga mama Boli Boli, mama Boli elekaki kitoko ntina baLondres na Kinshasa. En tout cas, bozwa mpenza, Nzambe anabatela bino toujours, boza toujours na bolingo ya boye. Nakopesa merci mingi na bato. Il faut bozala na initiation lokola bana Bruxelles, bamama ya Bruxelles. Tozosenga na mama oyo azwaki idée wana, mama Filo, mama Mapasa na oyo basali après matanga mama Alinga. Mama Alinga ndenge azalaki wana, mwana akufaki, mama Alinga azalaki déjà baba. Mama Alinga abelaki maloba nyonso, soki tension ekendaki nango. Mama Alinga ndenge azali wana, alobaka te, aza mpe na problème ya makolo. Ebongi asala, balukili baphysio mpona makolo, maloba ezonga. Mama Alinga aza na trouble moko ya makasi, bokasa na maloba ndenge ekenda, tension ezalaka, mwana akufi. En tout cas, mama na bokotie nano esika nini? Donc il faut toujours kosapoti. En tout cas, mama ya Bruxelles, mama José azwaki idée ke basangisa motu nyonso akoya na 1 euro, 2 euro, 3 euro na ye, basangisa, batindela mama Alinga. Malgré mama Denise, mwasi ya papa Tshisekedi, président mboka na biso, azwaki soin ya santé na ye, mais akozwa soin ya transport te. Aye kokenda hôpital, kokende hôpital, il faut mbongo na ndako. Ndenge akotikala na, il faut alia, il faut amela ti, amela miliki mpo azomela bakisi. En tout cas, mama Filo, bana Bruxelles, bana Bruxelles, longonia mpo mama Filo aza na kati ya Bruxelles, mama Mapasa. Yango tobengi bana nyonso ya Bruxelles oyo basalaki cotisation, batindeli mama Alinga mbongo. Nzambe apambola bino. Esuka mpe wana te, oyo mpe bazali wana oyo bayebi mama Alinga, mama Alinga asekisa bino, alambela bino. Boyebi bino moko, boyebi ndenge mama Alinga bandaka kolamba, abanda kosepelisa biso na kotumba bambisi, kosala bamaboke, kosala bathéâtre na ye ndenge asalelaka. En tout cas, esuka kaka te mpa mama Filo na kati ya bana Bruxelles, bana Paris, bana Allemagne, bana Australie, bana Italie, bana monde entier bayebaka mama Alinga, bana Ngwazu, toke kuna nyonso na baThaïlande, baJapon, bakongoli bazalaka oyo bayebaka groupe Salongo, bayebaka mama Alinga, basala mpe ba ndenge mama Filo afongoli déjà nzela wana ya Bruxelles. En tout cas, asalelaka yango mpe mama Filo wana, mama Mapasa, Nzambe abatele mpe mama wana. Asala mpe na ntango ya papa Dudu, asala mpe makambo wana mpo batindela papa Dudu mbongo ntango abelaka. Tala esu epa mama Alinga, aluki su bamama ya Matonge, bamama ya Bruxelles, basala esu makambo wana. Tala basali. En tout cas, topambola mama wana. Bana Bruxelles oye, bolingo ezalaka ndenge wana. Toza biso moko na bacongolais, tozalaka yango, toswani, tobuni, mais ntango ya likambo, en tout cas, congolais azala na motema malamu ya kosunga. Tobundaka, toswanaka, polémique papa, mais ntango ya likambo ke bakotize, makambo oyo eza kitoko. Efoleka ti na baTikTok kuna na bandi esi ekoni baTikTok, bato bazwa initiation ya 1 dollar, 2 dollar, 3 dollar, basangisa mpo te bayeba kotindela mama Alinga, ayeba komisoigne, ayeba kozwa transport, kolia na ye, bakisi ne, kosomba mutuka nde bana komema ye, transport na hôpital. mpo te Nzambe asunga ye. Totia mpe na mabondeli bapasteur minene na mboko bozali, baDenis Lessie bozali wana, pasteur de la foi bozali wana, bamukuna, bawalesa, bakutinio, bapasteur baza mingi. Bosangana mpo bosambela mama na biso Alinga oyo, mpo te maloba na ye ezonga, tofandaka na ete toyokaka ata malobo azoloba ye. Bapasteur ya makasi bazali, badocteur ya makasi azali, bazali. Boyeba ndenge ya kosambela mama Alinga, maloba ezonga, makolo na ezonga malamu, voix na ye ezonga, mpo toyokaka ye, tosekaka na théâtre ndenge abanda kosekisaka biso ntango azolamba, azoloba, azobenga babokilo na ngai, bana na ngai, nazotangisa bino kolamba. Ekosala biso malamu. Nde na mwa matière nazalaki nango, mpo eza déjà na matière na kati ya YouTube, eke mpe na TikTok, na Facebook. Nga mpe naye mpe kobakisa ya 1 plus 1 na ngai na suki wana. Bokota, bomi abonner epa Henriette Kilumbu Shembo TV na YouTube na ngai, na TikTok toujours Henriette Kilumbu Shembo TV, na page na ngai Facebook La Cuisine Henriette. Bokota, bomi abonner, bosapoti biso. Ok, na suki wana. Bana monde entier, bopartage lisolo oyo, bosunga mama Alinga na baAmérique, baLondres, partout au monde. Ayebaka mama Alinga, ayeba kotia ata 1 likutani, ata 1 dollar na ye. Nzambe nde akofuta bino. Ok, see you, bye.